Alo mbote bandeko nyonso na lakisa biso biloko ya kolia pona bata diabete oyo eza mbala oyo ko trouvango na Aldi, ko trouvango pe na Lidl, ko trouvango pe na Sainsbury's, ko trouvango partout. Mbala oyo eza pona eza na calories mingi te, eza pe na sucre mingi te. Donc ndenge eza boye mbala oyo aza kaka na 24 calories. Aza na sucre aza kaka na 4,5 grammes. Donc aza vraiment na sucre belé te, muta diabète ko liango. Alors ndenge na ote koloba mbala oyo okoko liango, donc okoko utilizango lokola pomme de terre. Okoko utilizango dans na place ya ndenge bato ba utilizaka pomme de terre, yoko ko utiliser mbala oyo. Donc trouvant partout na ote koloba muta diabète ko liano mbala oyo ata 10 na journée et au matio to a sucre te et ko yiso pe munene te na bato pe so a besoin ko sala par exemple régime okoko liaka pe mbala oyo na place o liaka pomme de terre eza na glucides mingi, eza na sucre mingi et eza pe na calories mingi okoko lia ko utiliser na yo mbala oyo eza pe moins cher, eza 50 centimes na prix nango batekarango, donc eza pe moins cher. Donc okoko liango ya ko tokisa, okoko liango ya okalinga, okoko liango ya ko, donc ça dépend de yo lingeli kolia. De façon o lingo utiliser par exemple pomme de terre ou utiliser mbala oyo et yiso munene te, eza vraiment très bien. Donc pour na ko utiliser il faut ko longolango ba poso, o longolango ba poso na onyo surtout. Okoko lia so liango eza na goût mo bien, eza na goût lokola lignoko, côté musu goût lokola pomme de terre. Donc eza vraiment kitoko. Alors botala ndenge na osalango. Merci. Andeko au monine na longolango déjà ba poso. Na longolango ba poso na yango yo. Na zokata yango monde ebimi. Soko yebito kanza pomme de terre ou kanza mbala, mais eza vraiment kitoko. Eza pe na goût ya bien. Botala ndenge na osala recette nanga oyo pona bato balingi ba perdre poids, bato baza na besoin ya bata diabète surtout, eza vraiment bien ko utiliser mbala oke pomme de terre. Alors bandeko na yeko kukata pe susu légumes na biso oyo oso to bengaka chou, na loba on va na lingala to ba chou ya pembe oyo na sipson to yebiango yepe na kati mbala na biso oyo sweat na anglais za sweat oyo na kata ki on a l'accès bino ne bandeli oyo poivron rouge oyo carotte. Alors ko sangisa onyo surtout na kati ya pan. Alors faut utiliser toujours mafuta oyo ya kokoti ya coconut, ko utiliser huile oyo parce que yango eza na protéines mingi et puis eza na oméga 3. Donc pour na bata diabète ou mutazo nga sala régime oyo eza bien pour na ko utiliser mafuta oyo. Alors toko kalinga biloko na biso oignon surtout to sangisa mo place moko et puis toko kalinga ngo na moto mo mukie ou tiepe huile moko ya mukie. Wang bandeko toko banda ko balolango te na pan na yo na moto moko mukie na 2 ou na 3 et puis soki to sangisa ngo boye légumes na biso oyo to tika wana no boye toko chango après parce que ye aza makasi mingi te ye alembaka na ye avant. Alors to sangsana no oyo parce que mbala na biso eza mo makasi, carotte eza mo makasi, to chana biso bango après toko tika wana température ya mokie et puis to couvrir yango ebela na vapeur. Oui bandeko moni ndenge échanger couleur de to pouvoir tiango
bandeko mondengi tofongoli yango mondengi ekomi okokotika yango ocouvrir yango pendant 3 minutes ou 2 minutes. Alors toye kotia sikoyo chou na biso na kati. Après tokomélange yango tocouvrir yango lisusu pour 3 minutes. Donc tokobanda komélanger lisusu yango na. Oui bandeko tozokoba na video na biso. Alors tango biloko na biso mbala na biso na chou na biso na carotte eza na moto, to préparer sikoyo maki. Soki osala régime oza besoin au diminuer eza mieux ou na bata diabète ko utiliser maki o ya pembe. Parce que maki o ya pembe azaka na 52 calories. Que maki o ya chocolat yaza na 72 calories. Alors si on utilise maki o ya pembe eza mieux. Ya chocolat pe eza mabete, mais si on a besoin de perdre poids, on a besoin au sala régime que on a un nombre de calories limité à rouler par jour. On peut utiliser maki o ya pembe yé azana bénéfice mingi. Alors tu préparer maki na biso, tu sansangona na oignon rouge et puis tu sansangona o to benga ndembi. Tu mélanges ensemble et puis mbala na biso o to préparer aux na moto to ko sansangona kata maki après bota la suite na. Merci. Je pense que vous moni maki na biso yango yo to ko mélanger yango après to ko mélanger yango na ba épices na biso oyo. Wow, bandeko moni ndengi légumes na biso na mbala na biso ekomi donc boye ebeli yo moko bando simba ka so moni mbala elemba makasi te omoni ka déjà osimbi elembi mo mokie o tiki yango fo esila moto esila vraiment moto avant ya komélanger yango na maki na biso tosalaki à côté tiki yango esila vraiment moto chose pressé que ici la moto rapide au chango au fanisango na sink au chema ya pio na sink na lavabo de to bengara na sink au chema ya pio au chango na kati pour so oza besoin et refroidir rapide avant au mélanger yango na maki na biso. Oui, bandeko moni to mélanger mbala na biso na légumes na biso na carotte ou to tiaki na moto to lambeli yango ka na température mwa mokie. Donc o chango na 3 ou na 2 ya na moto ko réchaud ko chango na 2 ou na 3. Après il faut couvrir yango et bela kaka na vapeur wana. Mais mbala na yo o finango o mekango elemba makasi te parce que to kocha yango susu na kati ya four na mélanger yango siko na maki o na sangisaki na oignon na ndembi na biso na mélanger yango nyonso tout place moko na mélanger yango place moko.
Alors bandeko moni to divisaki yango par deux. Alors totie ndambu awa liboso ochango na pan na oyo. Après tokotia sikoyo fromage na biso likolo, cheese. Tokotia cheese na biso likolo. Alors cheese oyo ye azalaka vraiment na calorie mingi te, aza pe na graisse mingi te, aza na fat graisse mingi te. Donc okoki ko utiliser oyo pona bata diabète ou mutu oyo aza na besoin ya ko perdre poids. Ye aza vraiment bien marque ya fromage oyo. Tokotia kaka juste 50 grammes. Il faut vraiment qu'on mesure et les cas ebelete au chaka 50 grammes ya fromage oyo ou cheese oyo likolo ya recette na biso oyo. Alors là to mesurer, to peser fromage na biso, to peser awa pona toza na précision azala na 50 grammes juste. Voilà bandeko so bozo talawa eleki et comme il a 54 grammes, mais c'est pas grave. Essentiel tozui et les cas 50 grammes teba et les 4 grammes et les c'est pas grave. Il n'y a pas de problème. Mais tokozwa fromage na biso, cheese na biso, to kosopa yango likolo. De bozomona wa tosopa yango likolo avant to ajouter lisusu le reste ya mbala na biso na carotte na légume na biso soit chou to bengaka ya pembe oyo etikalaki. Tokotia toza sur le reste wana totie likolo. Alors bandeko mo totiaki fromage na biso. Toye kolandisa susu mbala na biso na carotte na biso na légume na biso likolo ya fromage. Après tokobakisa su likolo pour la fin. Pour finir, tokobakisa susu fromage na biso toujours 50 grammes ya fromage na biso su likolo awa. Après totia yango na kati ya four. Merci. Voilà bandeko wana totie susu fromage na biso ou cheese na biso na likolo ya mbala na biso tosalaki na carotte na chou na biso ya pembe na maki oyo tomélangeaki. Et sikoyo tokochango na four na 250 degrés et puis pour 30 minutes. Donc tokochango na four pona tokochango na four na moto ya 250 degrés et puis totiki yango pona 30 minutes. Voilà bandeko repas na biso yango yo ebeli. Yango yo ebeli donc oki kolia yango mapo ezala kitoko mingi. Il faut kozela yango esila moto. Soki esili moto ezalaka kitoko mingi. Donc oyo eza biloko ya kolia mpona bato ya mingi ya diabète na bato oyo bazosala régime. Soki olingi ose limité na nombre de calories olingi olia par jour, okolia oyo ezali na eza na calories mingi te disons. Donc okoki kolia na yango ndenge olingi, eza na calories mingi te. Voilà bandeko repas na biso yango yo en quelque sorte. Donc eza nango pasi te, eza vraiment simple ya ko préparer yango. Si bozomona donc eza
vraiment facile ya ko préparer yango. Si bozomona kokolia yango pe bana pe bakokolia eza